Osali mpe bien nde tokati musique. Naki kaka na ba réseau nde ezalaka kaka. Namona kaka photo oyo. Nabi non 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 non, il faut nalakisa yango ba sénateur, ba ministre, ba mikonzi ya mouvement na nga, ba basoli na nga. Botala nanu bizeti oyo. Mpo na kosala ba mélange ya boye, faut ozala na trois estomac. Et puis, soki totali bien, bato oyo batiki ye atia sani na ye na mesa, baza ba complice na ye na crime ya monene oyo asali. Soki tolobi toboma moto, tokomona nini? Tobanda kolia frite na fumbwa. Mais ekomi nini? Siko présence wana ya ketchup mpona kojustifie nini? En tant que qui? En tant que quoi? Na pondu déjà batia mafuta mbila, eza déjà sauce. Hein? Tobanda kolia yango na nini sikoyo? Na mayonnaise. Est-ce que ayebi ke na bamélange ya boye akoparalyse libumu na ye, intestin wana, Fourchette apamba, fourchette soki akoti yango na mélange oyo, ekonzuluka, hein? Soki bakangi ye, nakoloba félicitation na miso ya leta, aza un criminel. D'ailleurs, neti aza boye, amitika déjà na maboka mbila, amitika, parce que soki tokangi ye, ah, nayebi te. Okomona mpe asisi na ye mpe kolia, azwi mpe na ye mpe miliki na Kellogg's, ameli na ye kubu, alali na ye mpe na kimia tu. Tokanga ye. Ah, sikoyo okozongisa na yo nzembo. Ah.